Tobandi deuxième partie. L'amour et le mensonge. Bolingo na lokuta. Mopaya ye na ndako. Kowuta na accident, voilà bandimi kozwa charge na ye. Mokolo yango bavandi na mesa babandi kolia. Moto ya mine abakami na ndako. Est-ce que ça, ça va ma fille? Grace, ça va? Oui, ça va maman. Est-ce que ezosala kaka pasi na kingo? Te maman. Mwa pasi moke kaka. Oh désolé. Tout ira bien. Abimi mpenza mwana etike do balokoti ye na nzela avandi sikoyo na ndako ya bapatron ndako oyo etonda bomengo ekomi lokola famille na ye mpenza parce que aza oblige alala awa avanda awa azela ti nzoto ekozonga malamu Mais mama azo continuer ko condamner ka mwana na ye Sharon. Akendaki ba nzela oyo ye moko ayebi. Sikoyo likama bango nyonso bamemi ngambo. Ye pe akoti na ndako oyo abandi kotalatala ndako yango canon oyo paradis na mabele. On dirait moto aza na kati ya palais royal. Grace. Ah, Sharon. Eh, naye kaka koloba merci mpo na bilamba opesaki nga. Non, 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 de rien. Ce n'est pas un problème. Kende, pema na yo. Hein, kende na chambre na yo. Ok, merci. Omoni bangambo omemi kaka ye na Doris. Mama akutaki kogangele mokolo wana. Doris azongi lisusu. Ebokangi porte na fongola po ani? Oh, ma copine olingi mama na yo abanda kogangela nga su ndenge alobaka jour wana? Ah, ebo sikoyo omoni te ke oza mwasi mabe? Moninga mabe. Soki opesa nga ba idea okende na banzela wana te nde totuti mutu te tokomi na ba problème oyo. Kasi likolo na oti. Ah, d'ailleurs yo po boyaki na kokende, fallait ka oboya te. Bon, likambo te, lobela nga. Ndeni mwana mwasi yango ya inconnu oyo. Bon, oza souci ya mwana mwasi yango mpo ani? Ok. Est-ce que aza pe kitoko ou bien aza ba forme nini? Siko etali yo na nini? Aza kitoko to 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 te. Bon, naloba kaka ke Nalingi kaka nayeba. Ou bien olingi okomisa ye nani? Eh, meilleur ami na yo sikoyo na ntango oyo ngai nazala te ye azalaka. Eh, okomi na bazuwa boye. Eh, bongo nasali zuwa mabe? Nabomi mutu? Ok, yoka. Oza meilleur ami na nga pe nako remplacer yo jamais. Mosusu aza te. Mais mpo na mwana mwasi oyo Ah, naza na intention te akoma moninga na nga ata kutu mokolo moko te. Ayeka awa mpo na makambo ya accident oyo. Dès que possible pa obima na ye. Oh, ça c'est bien. Ndenge olobi bongo na sepeli, na en tout cas na ondimela yo. Alors, siko nde ni Peter. Eh, boni ko bokutanaki? Donc ye master wana yaka na masolo ya mibali na ye, ba copain, ba copain, ba jenda, ba jenda. Mama aza na raison tombokaka jour wana. Bonjour maman. Bonjour Grace. Ah, nakosala eloko moko te mpo na yo sikoyo. Oh, ah, s'il te plaît. Ma fille, oye na ndako te mpo osala misala. Oyoki? Oh, non, non, yoka, tika. Oye awa mpo biso nde tosunga yo. Maman, nakoki quand même pas koya navandi nalie nalali faut quand même nasala eloko moko mpe quand même nde nauti oloba liboso naza na posa te ominiokola pamba tomemi yo awa mpo biso tosunga yo s'il te plaît Nazo ndima te ke bino batu boko ndima un inconnu ka boye na ndaku na bino. Bon, la vie ememaka ba surprise oyo toyebaka te. Il y a quelques heures na bandaki koyengana na balabala. Nazangaki esika kolala, nazalaki moto ya nzala. Mais lelo nakoti na ndako na bino, naza na bato oyo baza nzinganzinga na nga. Tala Grace, eza na eloko moko nalingi comprendre que il y a toujours une raison na makambo nyonso oyo eyaka na vie ya mutu. Yo mpe ndenge oye na famille na biso eza pour une bonne raison. Bien que manière to circonstance tokutani eza mabe, mais ndimela nga oye awa pour une raison. Yango oza na kimia, hein, longola makambo wana na mutu na yo, tout ira bien. Thank you, ma. Merci mama. Kende na yo pema, kende olala. Can I at least sit and Ata après tout, après tout nakovanda watch te. you or something? I'm Natala tired. quand même eloko nakosala mpo na yo. Vanda kasi, vanda. Don't worry, believe me, you'll be fine. Non, kobanga te, hein? Tout ira bien, kobanga te. It's all right. Thank you, ma. Voilà, mama bandi ko raisonner. Et soki lelo mwana mwasi azongi santé malamu, donc batika ye akende abima na ye azonga na balabala wana mpe eza motuna. Benjamin, oyebi tobebisi mwana na biso moko eh, mpo togatese ye trop, aza trop gâté. Eh, ntango nalobi biso eza nde likambo na yo nanu. We did what we Tosali did. oyo si tosali. But she's our only child. Ye mpe azaka mwana biso moko. My only child. C'est ma seule fille. A lot of parents Tala baparent ebele make this mistake. basalaka même erreur nde ka tosali. So because she's our Donc parce only que aza mwana biso kaka moko, we should not donc discipline biso her. tobete fimbu te, We should watch her go to to West. bende matoi te, tolobela ye te. Non, nalobi bongo te. You shouldn't be using that. Zala mpe na maloba kitoko quand No, I'm même. saying this. Oyebi pourquoi nazoloba boye? Grace is just Grâce a year aza older. kaka mokolo ya mwana biso na une année. Yet Mais acts différence ndenge aza koraisonner, ndenge aza koagir, aleki sensible. mwana biso ata 10 fois. You barely know this girl. Kaka sikoyo oyebi mwana mwasi yango ozokumisa boye. Just a week. Kaka une 7 semaine, days. 7 jours oyebi ye obandi okumisa boye. One week is enough Eh, for me une to semaine mpe eza know ebele someone's true mpo nayeba character. déjà caractère ya solo ya motu. Your daughter should learn from her. Mwana na yo ya mwasi fa yekola na oyo grâce aye nango. Mama asali observation, amoni mwana mwasi oyo grâce na bakalite koleka ya ye Sharon. Alobi verité, eloko ya malamu ndima yango. Bana mosusu mpe bazali oyo baleki bana na yo na bakalite. Après tout, mokolo yango tolamuki, Grâce alingi kaka mosala. Azosala Good nini? morning, sir. Azotia Good bopeto. morning, ma. Bonjour papa, bonjour maman. Grâce, nini osala I'm wana? just cleaning the Juste house. naza ko epoussier te. Fallait pas osala yango. Non. Oh, s'il te plaît. Fallait pas yo ya kosala mosala awa. I can do it. Non, There's no nandimi problem. nasala nango problème ya te. You should be resting. Non, yo fallait opema. Fully recover. Eh, nano ozongi nzoto makasi te. Good morning, ma. Bonjour maman. Bonjour. Maman ngo na nsima ya moke. Morning. Bonjour papa, bonjour maman. What's in the car? Bon, ça va, non, c'est la bino na voiture. Sharon? Oui maman. Ye mpe tongo tongo nzela ya université mbala oyo, ha, kosa lisusu. Okende kotuta lisusu moto ya liboma mbala oyo. Alingi kaka mosala. Hey, Jésus, Yesu e. Hey, eloni ebangisi ye. Atuni ye, ozosala nini awa? I'm sorry, ma. Limbisanga mama. I was thinking this is Nabandaki Sharon's kokanisa oyo eza chambre ya Sharon. Chambre ya Sharon? Oh, oui mama. No. Non, non, non. I mean, Oh, comment ça? Oh, eloko nini olingi osala sikoyo na chambre ya Sharon? Nalingi nasokola bilamba. Yango nalingi natala soki ye mpe aza bilamba salite nasokola. Ah. Oyebi kobangisi nga makasi. Limbisa nga mama. Bon, d'accord, likambo te. Oyo eza chambre ya Sharon te. Ensuite, ce n'est pas yo nde faut sokola bilamba wana. Mama, nazokipe te, nalingi kutu nasokola yango. D'ailleurs, awa na ndako navanda nasalaka eloko te. Ebongo soki nalingi nasunga ata na kosokola bilamba eza mabe? Oh, Grace, ah mwana malamu. En tout cas, nandimi yo mpenza, oza mwana mpenza oyo ya baboti babokola malamu. Yoka ngai. Ye Sharon akipe makambo na ye, asala misala na ye. À vrai dire, nalingi ye moko asala misala. Yo sokola ya yo bilamba. Ye soki azongi classe akosala pe ya ye. Ah, ok mama. Gracie? Oui mama. Tala, toza na machine à laver na sima. Alors, okosalela yango pe. Maboko na yo epema. Um, nayebi na nde basala machine te mama. Ya solo? D'accord. Nga mona koleka wana nalakisa nde basala machine. Ok maman, ça va merci. Akomi kokota partout partout. Eh, atunaka te. Omoni mwana oyo alingi mosala. Mais ya bango mwana, hein, soki sa beti decor. Very tasty. Elengi bilei oyo en tout cas comme d'habitude hein? En tout cas nalie kitoko. But I feel all the credit Oh, should go to merci bebe, Gracie mais namoni because she merci was bopesa nga kaka te po ye pe Grace asungaki nga na cuisine. She is Ndimela nga papa, oyebi ayebi kosala misala ndaku. I'm more than ready À vrai for dire, her. mama na bokola ye malamu. It's good to hear. Eza bien koyoka boye. And it's good to know that Eh, young nasepeli ladies koyeba these ke days bana basi ya lelo are taking up bakomi the responsibility kozwa responsabilité mpenza and mpe understanding that bakomi kocomprendre what you see on social media, ke oyo tomonaka na bareseau television, sociaux, parties, television oyo do tomonaka not na necessarily bisika wana keep a home. eza kaka yango te raison bazalaka na ndako You can say that again. yango kaka bavandelaka I'm so bareseau sociaux. pleased Ya solo naza having this na girl in esengo my house. kozala na mwana mwasi ya boye na ndako na I nga. can go to work now and Oyebi ke nakoki na concentrate nga mosala na se looking for the work concentrer that I have na so nsima nayebi ke already mutu na in my ndako lokola ye house. Grace I have always aosala nyonso. wished to have Na a daughter souhaitaki like this. nabota ata mwana mwasi boye, ndimela ngai. Chioma, Eh Chioma, oui, I think we should drop this topic. nakanisi tokata mpe lisolo Really? yango. Ya Why? solo, Why should I? pourquoi? Moko ayoki Where motema are you zuwa, going, young ebongo yo lady? otelemi oke wapi? To my room. Nake na chambre Why? na nga, pourquoi? Who is going to Nani finish yango this food for akosisa you? bilei wana otie na sani? I'm not hungry. Naza nzala te. No, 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 Eh, no, non, no, non, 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 no. eh, malembe. You are hungry. Oza na nzala. À vrai I dire, want you to be nalingi hungry. sikoyo oyoka mpe Because it nzala took parce que Gracie and I ye out of Grace the na kitchen ngai to make this tozwaki good temps ya meal. kolamba biloko oyo. Nalobaki na motu te asunga ngai na kolamba. Nalobaki na motu te alamba awa. Are you mad? Oyo ozolamusa mongongo, ça va pas la tête? Chioma. Stop. Eh, arrêtez. Sharon can go to Sharon, her. tika ake na chambre na ye. It's my child. Non, mwana ngai lia na yo. Oh, let her go to her room. Non, yo permettre yake na chambre na ye tika. Oyebi, mama komi na ye kondima mopaya. Eh, ebongo eloko ya malamu. Aloba eza mabe. Benjamin. Benjamin. I do not like what you did. Nasepeli te na mambo osali. This is not the time to take Ce n'est pas le sides. temps ozwa ngambo ya nani. You need to take it easy on her. Alors yo pe mema ye malembe. Kumbela ngo malembe. Let's eat. Tolia nanu. I'll talk to Sharon later. Nakosolola na Sharon ata sima. Lia nanu. Go on, my child. Ah, ma fille, s'il te Enjoy your plaît, meal. bon appétit. Donc akomomona Grace aza malamu koleka Sharon wana mama. Po mama comprendre que soki aza te moto akokipe ndako malamu azali. Contrairement na mwana ye moko aboti. Hein. Sharon aza sophistiqué. Can I come in? Eh, est-ce que nakokota na I'm not chambre? hungry, Dad. Naza na nzala te papa. you sure? Oza sûr? I thought maybe you were not Ou comfortable peut-être oza à l'aise te eating at the dining. kolia na salle à manger, yango namemi yango awa. Dad, Papa, why does mommy like mpo na nini talking down mama on me? azoloba mabe na nkombo na nga? I'm her daughter. Naza quand même mwana ye. But she would rather pick a Mais stranger's side than azokende mine. kondima inconnu na misu na nga. My darling, Ma fille, your mom would never mama na yo choose a stranger jamais over akoki her. kopona inconnu She does likolo na that yo. all the time. E yango wana azoloba ntango nyonso, eza clair. She doesn't trust me. Aza na confiance na nga te. She sees me as a good for Azomona nga nothing lokola child. vaut rien na mwana moko inutile. Your mom loves you. Mama na yo alingi yo mingi. There can never be love without Pe trust. eza na bolingo te oyo ezanga confiance. She's your mom after all. Aza mama no après tout. Nothing to be compared to a mother's. Alors, She doesn't love me that. non, mama alingaka nga te, papa alingaka nde ngai te. She said it herself. Alobi yango clair na That she monoko na ye. wants a daughter like Aza na Grace. posa aza ata na mwana lokola But I've Grace. just been here for Boni, mwana mwasi akoti awa quelques semaines pamba asali na ndako And oyo. now she's mom's Sikoyo favorite. akomi ma, mwana oyo mama alingi mingi. I'm not making a defense for Bon. your mom, but Namoni this na is nga te our ke guest. différence eza entre yo na ye, mais It's only natural aza quand that même your mom mopaya na biso. treats Eza kaka ke her mama or nde gives her a special treatment. azopesa traitement moko spécial. Ebongo ngai. Does she make me feel Donc special? sikoyo akokomisa nga spécial te. Or even try to? Ou bien ata meki kokomisa nga spécial lelo na oyeba te. I'm her daughter. Naza mwana nde quand même. All she does Oyo azosala eza nini? is to taunt and Donc, belittle me azomona every nga mabe, time. azolobela She nga sees mabe, me as the black sheep azomona of nga the lokola family eh, and makila the, libata ya and the famille oyo, problem child of the lokola family. moto alukaka makambo ya famille. Whereas Nini she's the susu? major cause of why I grew up this way. Donc yango nde ye raison nga nakoli mabe When I boye. was little, she never had Nazalaka mpe time for moke, me. azwilanga nga And tan te, now azalaki she kokipe nga suddenly te. wants me to be the Sikoyo daughter she alingi nakoma never mwana raised. mwasi oyo ya bokola te. It's okay, my love. Ok, s'il te plaît, ma chérie, c'est rien. Your mom Mama na yo, has been trying to make up for the years she was absent. bon, abandeli juste koraisonner bambula nyonso azalaki Remember, absente. she had to quit her job Alors, to get a là, contract job just to make some time for akata you. mosala na ye mpo azalaki I na don't temps te care, mpo Dad. akipe yo. Alongwe mosala wana It mpo makes no avanda na yo. difference to me. Esali mpe différence te, papa. Listen to me, my baby. Yoka ngai, ma fille. I know Nayebi you don't get along with your mom, bozoyokana te na mama na but yo, I'm here. me nga naza awa. And I wouldn't want my baby to Naboyi go mpe to quand même, sleep without hein, dinner. bebe na ngai akende Remember kaka those boye alali days te, alie te, azoyoka we mpasi, used nga to natika. play our games when your mom was running late? Nga nazalaka awa na yo ntango nyonso, mama no ake You didn't mosala. allow your dad to feed you Sikoyo lelo papa alobi aya kolesa yo te na chambre, papa ngo achange. Oyebi ebanda kala, papa na mwana na ye bazalaka na ambiance ya kitoko, donc alingaka mingi papa ke mama. Donc Sharon soki aza na papa azalaka à l'aise. Oyo nyonso eza basouvenir, batango nyonso bavandaka, esengo ya komona ndenge papa alesaka ye. Maintenant ye na mama ebelaka te. Voilà, Sharon a permettre quand même papa alesa ye. Eza kaka ke non, papa alingi aboma moto, aboma batension mabe entre mwana na mwasi na ye. Honey, Ma chérie, I need you to be mindful naza of na the things you posa say in the presence of your oyeba mom. maloba nini fo olobelaka na présence ya mwana. We all know why she turned Toyebi out the way she did. biso nyonso pourquoi mwana akomi na bacomportement oyo. I agree. Nandimi kasi, ça va. It's somehow my fault because Quelque part eza faute na nga parce I que wasn't there that much during nazalaki her na temps childhood. temps te mpo nabokola mwana oyo. But come Mais on. S'il te Have I plaît. not tried Est ce que to make nameki it te up quand to her même for the past 5 na years now? 5 ans oyo eleki, omoni te ke na nasali quand même différence? Sharon can never Mais change. namoni ke Sharon ako change te. She needs time Aza na posa ya ntango. to come around. Hein, pesa ye mwa temps. And she's always had this feeling that Sikoyo akomo she's not sentir ke all that important to us. aza so important te mpo na We biso. both know she spent the better part of her Oyebi, childhood with nannies. parce que azalaka ye na mama te pembeni na ye na bomwana na ye nyonso. Oyo nani atie matoi mpo ayoka? You should Grâce know aza I love wana. my daughter more than anything Mama alobi, in the yebango world. nalinga mwana na nga oyo Sharon Come koleka on. nyonso na mokili. I will Mais not s'il te spare plaît, the rod and sikoyo spoil my nakobete own fimbu te, child. nakorige te mpo na nini? So quit giving Mais non, excuses for her il y a bad pas de behavior. raison mpo tomona Sharon comportement ya is mwana just oyo ya mabe what etikala bongo. she I is. non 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 non, aza mwana biso, fo tokorige ye. E yosa nini awa? Bayoki nani azotuna? Sharon atuni Grâce. Banani wana bayoki makelele? Ezo ozosala nini awa? Kona tuni yo te. Eh, na, na, na nga juste na natoke otoke osala nini? Now Oh, what's going on here? Qu'est-ce qui se passe, maman? Azoluka asala eloko awa. Non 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 non. Eh, eh, olingi oloba nini wana? What, Sharon? Oh, Sharon, eza nini? Nayebi na nga te exactement nini azoluka, mais abandaki kosala nyonso na mayele bato bayeba te. Te mama, nalinga na kotuna yo soki biloko wana etikali natia na frigo mpo na ntongo ekoya kopola. Ce n'est pas vrai, akosi mama. Mama azokosa. Atelemi awa ko si atie matoi. Fala toke kala wana. Bon, kala wana tokaki te mpo ani? Non, na bande koluka na toke, mais soki bolalaki nayebi te. Yango na bande komituna nanu nasala nini, hein? Ndenge mpe te na déranger bino. Après tout, hein, naza azokosa mama. Ndimelanga ase. Enough, Sharon. E ase, Sharon. There's nothing wrong with her Ya, trying to oh, problème find eza out from wapi? me. Soki alinga ye kotuna nga soki alinga yeba soki biloko wana batia na frigo to te. Oh, s'il te plaît. Put them in the fridge, darling. Tala, tia na frigo, hein, ma chérie. Merci. Eh, limbisanga mama soki na kati bino masolo na bino na kati. Non, t'en fais pas. All right, let's go. Okay. Let's go back to bed. Allez, eh, zonga na kende kolala. Sharon, Sharon, go to your room. Kende na chambre na yo. O mama kati likambo na ndenge na ye, alobi kaka o mais fallait otika ya tuna nga. Ah bon, donc moto aloba mabe ya Grâce te pai mama azali mpo Grâce kutu emonanaka ke asungaka, ayebi mpe misala ndako, akomi utile. Mais oyo aza inutile, toyebi ye. Tongo tongo aleki boye, abwaki liso, atali ye mpe atali. Moto akoloba aza te. Azwi kaka eloko, alekani. Papa mpe azalaki na ye concentré na ba affaires na ye. Sometimes we ignore those things that mean the most to us, you see, brewing animosity. Dad. Papa e. What is it? Eza nini yango? Oh. Dad, Papa. I don't like Grace. Nasepeli na Grâce te. I feel she's not Te sincere. namoni aza sincère te. Why do you say so? Boni ozoloba bongo mpo na ye? Has she done anything Asali yo to warrant mabe such to statement? eloko moko ya ndenge wana mpo oloba ya ndenge wana? Not really. Pas tellement, mais ah. There's just something about her that Eloko moko doesn't sit kati na right in ye my spirit. ezosala nga mabe na kati na ngai. Ah bon, c'est vrai. Sharon, Sharon, Grace is a nice Grâce girl. aza mwana mwasi malamu. I understand how you Na feel. comprendre mpasi ezosala yo. You're being jealous because Oza she's not jalouse been getting the parce que attention attention ebongi topesa yo mwana biso, tokomi kolobela sikoyo nani? Grâce. Eza yango te, papa. Just take it easy. Ah ma fille, malembe. With time, Avec le temps, you will come to love her. o comprendre mpe kolinga ye Why don't malamu. you get me Alors poni te ozwili ngai ata tasse ya café, naza nango besoin. Ntango bazobeta lisolo na ye, tasse moko mpe ya café ekomi awa. Hey, Oh! Grace. Sharon azotala, azokamwa. Grace, Papa, very café na yo yango oyo. thoughtful of you. Ah, ça c'est bien raisonné. Abotoli yango. Thank you. Merci, hein. You're welcome, sir. Likambo te papa. Sharon a comprendre te ndenge nini azobima malamu ti na batango baosola kaka na papa na ye. Thanks. Café c'est komi. Donc Sharon atika na ye. Ah! Oh, toleki. Na tango ya kolia. Please, Pardon, est-ce que moyen eza te tobanda tosenga grâce ya Nzambe? You mean like your Grâce ya name? Nzambe lokola kombo na yo? Oh no, Sharon. Oh, Sharon, s'il te plaît. What she meant was Eloko alingi aloba eza nini? us praying before we Eza ke eat, tosala prière avant tolia. which is Eh, what we are not used to in the biso mpe awa tomesana kosala yango te. Yango wana akotisi prière soki tokolia. Ebongo mabe eza wapi? So, Alors, Can we please hold our hands? eh, tosimbana na maboko. Ah, yo mpe pardon. Ah, lobaka asala prière no na malembe. Ah. Eh, c'est rien, c'est rien. Makambo ya sika ebandi. Bato baboya losambo bapagano basiliki. Please, let's respect S'il te God plaît, and close totosa our Nzambe eh, esengi tokanga miso togumba mitu. Moko motema evimbi. Lord God, I Oh, am Nzambe na likolo, Nzambe Thank malamu. you for this meal which we Topesi yo want to merci eat. na bilei I nyonso also oyo thank you for this opesi amazing biso occasion ya loving kolia lelo. family. Bango nyonso mpe bayebi kosambela te, baoloba nini na sa motema? Mpo baliaka mbala moko sans jambage, mbala moko Nzambe aza te, balie, batondi, bavandi. Sikoyo bato baza wana na moko likuti na, na loboko. Donc supu na soyi esameli. Amen, aozela kaka amen. Amen mbala moko ba enchaîner. I have been meaning to ask, Na nga mpe natuna yo hein. what is your level of Eh, education? Grace, otanga na niveau nini na classe? I'm a secondary school. Bon, naza mwana classe na niveau secondaire, na kata classe so wana. brilliant. Mais aza mayele At her young age, na age na ye, she took up the mais non, responsibility for her azwi child. déjà responsabilité akomilesa. Very brilliant. En tout cas, mwana mwasi oyo aza mayele, wana mama. My darling, Alors, ma have chérie, you thought about going back to est-ce que school? oza na idée ya kozonga classe? No, my, I can't. Non maman, je ne peux pas. I can't afford it. Na, naza na moyen te, mbongo eza Who te. says you're going to Eh, afford nani it? alobi ke no yo kofuta Come classe? on, S'il te plaît. sponsor. Biso tokofutela yo. Mom. Maman, What, Sharon? eh, Sharon esali yo nini? I'm asking you. Eh, na what? pose question nini yango? Is there anything wrong Est-ce que with mabe eza wapi? sponsoring Biso soki her? tolobi tofutele classe. Now listen to me. Boyoka ngai. It would be a big shame Tala ekozala on our soni family to na famille na watch biso. Such a brilliant Totala girl mwana mwasi go mayele to waste. boye atika kaka ndenge wana atanga te. What do you think, honey? Hein chérie, okanisi ndenge nini? Idea. Idée eza nango bien. hein? Ouais, We'll consider that. tokotalela yango nsima. Thank you, sir. Merci papa. Thank you, ma. Merci, Thank maman. You so, Merci, so much. merci moko ekatani. Epesi rando entre mopaya na mwana ndako. Eh, donc ba faveur bazopesa ye ezomata mikolo nyonso. Lelo balobeli classe ya grâce. Donc eza pe possible ke lobi bakomisa yango pe réalité atangaka pe na mbongo na bango. Esika mpenza makambo ezobeba po mwana azalaki moko na ndako, mibale ekomi kaka. Moko alinga misala na cuisine, asalaka na ye mosala à l'aise sans se gêner. Mosusu nde mwana patron. Doris. Doris, Is really tala driving mwana me mwasi crazy. oko aotia nga ba méchant moko, aomatisa nga mafuta eh. Her game is. Nazoyeba interne na nga te, jeune na yeli awa. She's trying to Donc give c'est up comme her si parents' love and aza ko attention. attirer bolingo ya ba parents na nga pa na ye. She's just Nga babosani nga. to impress them. Akomi sikoyo kosala nyonso po a impressionner papa na mama. Abengi ma copine. Eh, nalobelaki yo. Mwana mwasi oyo ayeli eloko na ndako oyo, ndimela nga. Ah, Aza parasite, aye pamba te. I think Namoni sikoyo vrai ye na comprendre. Ah, faut abima ndako oyo. Obeke jour wana kuna namoni azokota na chambre ya papa na mama. Hey, oza sérieux? Eh, ou bien abanda oyiba, abanda olinga yiba ba bijoux ya mama na bino. Wana raison, a moyibi. Naza sûr, aye koyiba nde ba parents na nga. Oui Sharon, nde nazolobela boye eza verite. Zala sûr ke olandeli ye. Tala, tia lisu likolo na ye o. Tala, o comprendre te, eloko olingaka mingi yango wana kaka koyiba. Tala, eloko na okanisa ko, zala prudente po eloko nyonso ya valeur peut-être ye nde moto aye koyebe, akoyeba ndenge akozwa yango, akoyiba yango. Sharon, hey, mwana mwasi oyo aza moyibi. Sharon, keba. Hey, mwana mwasi oyo esili, abima, akende, azala susu awa te. Kasi soki ngai nazalaki yo, eh, eh, nde nasalaki nyonso badécider abima. Omoni ndenge azoyokela master, master mpe azoloba mabe ya Grâce. Donc ekomi bakanda na baguerre moko entre bana basi mibale. Alobi non, seka aza moyibi, aye koluka nini na ndako oyo? À suivre, lisolo na biso ezocontinue. Tozela troisième partie, l'amour et le mensonge na kati ya ndako. Nini ekoya na nsima? Tolanda.